Coucou bandeko nyonso ya la grande découverte TV. Merci na babone na biso un grand merci na bandeko nyonso oyo bazo soutenir biso. En tout cas ba merci na bino bo liker, bo partager ba vidéo na biso kaka ndenge tolingaka la famille. Lelo bandeko na ngai toyeli Gauthier. Toyelaki ye la fois passée, lelo lisusu tozongeli ye bandeko. 72 heures baye kopesa Fally ake ko retirer plainte, toyebi te eza ya nini. Oyebi Congolais asila soni, eza na bato basila soni eh, bandeko na nga. Ozwi Gauthier soi-disant journaliste la famille. Mais komona makambo Gauthier asali epuis na ekipe na ye mosusu ya bajournaliste oyo baye kopesa bato 72 heures, komona makambo asali, en tout cas la famille, ça fait vraiment mal eh? Esala na soni bandeko na ngai. Congolais aza na motema mabe boye mpo na nini envers bandeko na ye moko? Hey! En tout cas Gauthier, pardon eza te. Boleki bolobi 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 bosali ba n'importe quoi. Baye bakoteli bino bakoteli yo. Baye pe bakoteli yo te bakoteli yo te. Mais komona neti makambo ya Gauthier boye eza deja makambo ya soni bandeko. Ozoya ko affirmer makambo oyo yo oza kutu sur nango te. Oza kutu na ba preuve nango te bandeko. Mais ozopelisa monoko likolo nango, oza pe na bato oyo bazo appuyer yo. Mais bato wana bavandi na bandako na bango kimia, bazolia kimia, bazomela kimia, mais yo oza kimia te. Bandeko, Gauthier, pardon eza te. Sikoyo lelo oke bikoma komoke koma pardon. Pourquoi? Po omoni mundele ya snap a confirmer. A confirmer que oui, Fally Ipupa azwa disque d'or na ye. Hein? Mpo na nini Congolais motema mabe boye? Nani atindaki yo Gauthier? Nani akosaki yo te? Pardon eza te Gauthier. Yo ava tondima pardon, fo ya sikoyo koloba nanu nani atindaki yo? Nani apesaki yo assurance que makambo ozoloba eza ya solo, kende kosala yango mpo odimine Fally, mpo osukisa Fally? Bino bokanisi ata bosangani 10, 12, 20 bokoka kosukisa Fally vraiment? Ya solo wana. Bandeko, bolike s'il vous plaît, bolike, bolike po to to tovandisa nini direct na biso ezala calme po bato basignale te. Gauthier, en tout cas pardon eza te. Olukaki yango donc faut osilisa yango. Olukaki yango, olukaki makambo. Omoni sikoyo place okomi. Oza na famille na yo, oza na mwasi na yo, soi-disant na bana. Mpo na nini koya komikitisa ntina niveau oyo? Yo kanisaki okohumilie Fally? Sikoyo omoni humiliation ndenge ezongi, eh? Retour. Omoni retour. Eza na bato mosusu basimbaka bango te bandeko na nga. Eza na bato mosusu bamekaka bango te. Sikoyo ba preuve na yo esuki wapi? Olobaki bapesi yo 2 semaines, bapesi yo 2 semaines. Une semaine kutu bando osengaki 2 semaines, une semaine kutu nanu ekoki te. Nanu ekoki te, pas même une semaine. Mais yo wana déjà donc oza agité. Boya boloba boye, boya boloba boye, boya bozongisa boye. Eza nini bandeko? Et puis nga nazo comprendre te. Bato ya Ferre Gola bolimbisa ngai. Si réellement boza na kati ya makambo oyo ya Gauthier te, pourquoi bozoya koloba ba n'importe quoi? Pourquoi bozoya komilakisa ke bino nde? Omoni place bozolakisa mitema mabe na bino bandeko. Sikoyo soki bazosala artiste na bino boye, bokosepela? Est-ce que vraiment boza d'accord? Bozofingisa mboka na biso. Makambo elingi ezala bien soki tonga tomona ba Brazzavilloise baosala yango, to ba Guinéen, to ba Gabonais, to bato ekolo mosusu bandeko. Me ntango ezosalama na mboka na biso moko pa congolais oyo aza makila mona Fally, ezosala mabe makasi. Bandeko na nga, un moment faut totika mabe, toyokaka mpe soni. Pourquoi kaka biso? Toyokaka mpe pasi ya bandeko. Pourquoi kaka makambo vraiment? Pourquoi kaka? Mpo na nini kaka na communauté na biso? Ti boke kolobisa na mundela, bato ya snap oyo asalaka mosala wana, boke kobimise maloba, aya koconfirmer. Omoni sikoyo aye koconfirmer bino likolo nango, abakisi susu bientôt la mosusu ezoya, deuxième disque ya Fally ezoya na snap, formule 7 ezobeta jete. Omoni e mosusu oyo bobundisaki ye, mbe bobundisaki ye te, ya mosusu mpo alinga azwa yango te. Me likolo ya kobundisa ye, bomoni sikoyo eloko boluki. Bandeko, bomoni eloko boluki likolo nango boye na tan nini? Moto azolela camarade na ye akufaki, me boye kobakiseli bacharge. Bolingaka nini na vie ya mwana mobali ya bato? Motu na moto azosala cope na ye. Mpo na nini kaka na Kongo makambo ezalaka? Na bapays mosusu, moto azosala makambo na ye, moto na moto azosokipe na makambo na ye, okoyoka kutu te ioa ezalaka te. Me kaka na mboka na biso, donc omona kuna moninga kuna azosala makambo na ye, azomata, moninga mosusu keto. Bomoni e bomoni bandeko, boke kolobisa na mundela, bato avandaki na ye, likolo nango baye kobakisa, basignale bino te. Sikoyo esali bino ndeni? Likolo nango bosuki ndeni? Gautier, omoni ndenge osengi pardon na okomi te? Yo faut okoma mpenza, yo mpena faut okoma français makasi ya pardon. Et puis zonga kaka place olekaki na boso na politike kuna, ndenge kosenga pardon lisusu. Et puis ya koexpliquer biso nani atindaki yo, nani akosaki yo. Gautier, bapesaki yo combien mpo oya ovandi na yo kaka boye? Esengo kaka okanisaki oyebana. E Gautier, succès ya pasi ya ndeko Gautier, succès eza pasi. Likolo nango oza mpe na succès te. Balobeli yo déjà na TV5 to balobeli yo déjà na France 24, ozwi succès. Succès ya humiliation ya modèle oyo ozwi yango, mbongo yango bapesaki oyo ezalaki combien? Osombi lupango, obongi na nsima bezi oluki. Mpo ani motema mabe ntina niveau oyo? Mpo na nini kosukisa bato na niveau oyo? Ekomi soni. Ozoleka boye, bandeko ya, bandeko mosusu ya baekolo mosusu bazoba e bino bacongolais, bino boza kaka makambo, bino bacongolais, bino boza kaka makambo. Ta baGautier, succès ya pasi e ti okóma lokwa Fally. Yaya, ezwa ota makasi taku bamusicien mosusu baokóma te, bongo yo ekozwa ota moko. E Gautier, bapesaki yo combien? Olamba ye nini na ndako jour yango? Soso to nani? Ah te, bandeko, faut kotika makambo oyo. Sikoyo yo wana opesi baparent no pasi, opesi famille na yo pasi. Likolo nango yo moko olala te. Namoni veste olo, yo olata veste, veste ekoma olata yo, veut dire que souci ezoboma yo. Ozoregretter, okoma oregretter nani atindaki yo. Veste kutu ekoma odiembela o. Gautier, yo moto ozali no mwa misuni misuni, parce que natali mpe ya video no ntango olekaka na bosolo, omonaki santé ezalaki mwa bien, misuni ezalaki. Mais natali oyo bolekaki jour wana, bolobi bopesi bato 72 heures. Nabi oyo ye to ye te, oyo moto alati veste elati ye boye ndeni? Omoni nde veste elati yo. Ah papa, mama mosusu baya oluka te. Yaya, faut okenda malembe na vie. Moto asali yo eloko te, kotumbola ye te. Moto asali eloko te, koprovoke ye te. Omoni sikoyo likoya bilobaloba. Disque deuxième disque d'or ezoya, deuxième tour ezoya, taka formule 7. E formule 7 eza na banzembo eh. Oyoka Marlene Tesa, oyoka nzembo ya De La Renta, oyoka nzembo ya Mede epai eh! Bozwi wapi te? Mwana mobali wana ayemba, ayebi okompose nzembo, azwaka ta na ye, eh? Azwaka mpena ta na ye ya kosala mosala. Elikolo nango mosala azosala yango ezofuta, mosala azosala yango ezomatisa ye. Mpo Gautier mpena obeti mabe moko impossible, yo te niveau kutu te, obeti mpena mabe. Sikoyo likolo nango yokanisaki succès. Succès eza mpasi, ndeko, succès eza mpasi. Tuna moto atindelaki yo baavocat, tuna ye mpenza succès ya na niveau nini. Vandisa ye mpena, tuna ye, donc yebisa ye mpena: ah, malgré otindela ye nga baavocat, namoni mpena succès ya mpasi. Yango omoni baokemba fort na miniti oyo. Moto akokani na Fally aza te. Fally aza number one. Likolo nango azotravaille dur. Bozoya, bozoya sambo, mais azotikala kaka number one. Bozoya combien, boyebi tumba etu, azotikala kaka number one. Gautier, pardon, oui, mais leka na bosolo ya koloba nao na atindaki yo nini, esalaki yo, basalaki yo nini, Fally yango asalaki yo nini mpo okóma na niveau wana, oke kolobisa na mondela snap. Hey! Eh, obangaka mpe makambo likolo na yo. Fo okende na kolia ka vungule, oyoka gu nango. Kende omeka na oka vungule. Soki bapoliticien baya na nsima na yo, kende na kolia vungule, oyoka ka gu, eh? Peut-être Fally oyokela omawa, mpo Fally mpe ani moto ya mawa. Eh, bawario, bokende nango ka bongo, bokende nango mpena bongo, mpo ata bayinaka motu bongo te. Eloko nini Fally wana asala ya mabe oyo bino nyonso bokóma kaka attaque, attaque, attaque? Eloko nini mwa mobali wana asala? Neti yo Gautier, so oleki su na bosolo, fo opesa explication. Fally asala yo nini? Et puis nani atindi yo ti okóma na niveau wana? À bon entendeur, sali. Merci na baboli na biso. Bokontinue kolike, kopartage mpe botika bacommentaire. Bisous, bye, tokoya nsima.